Lolenge wana bomoni, tolobaki na bino ete mokili ekoningana, ba calamites naturelles ekozala makasi, ekobeta na mikili ya poto penza, po bokonzi oyo ezokamba mokili eza kolongwa epai ya ba mindele ezokende epai ya Azia, pe bongo epai ya bayindo mbotama ya sika. Na lolenge wana boza komona tolobaki balamba bilei, elingi koloba basali mandoki ya makasi. Mandoki wana bakobunda na yango, Europe ekozinda, Azia akozwa ngwende, atako mikakatano mpe mosusu ekokotela ye, kasi akozwa ngwende, mpe bongo Afrika amilengele. Nini tolingi tolimbola? Bamosusu bakotuna, balobi, Kasi na Afrika mpe kozinda ezali? Na Afrika mpe mpasi ezali? Tosi toloba na ba mibu oyo eleka, soki Afrika aza kozela te amona kobonga na ye kaka ndenge alali afungoli miso, eza mbeba monene. Afrika ayebaka ete akokota ye mpe na pasi oyo ekosala ete abotama mpo akola.